Hey, Mana Olga, voilà, yangwana kasha dunde makambo. 3 jours à Pamba kake komi, kito makasi, 100% original, cabelo kachado. E komi, en tout cas, nazao sepela makasi, mana. Zila na tiango na mutu. Ah, voilà, yangoyo. Cabelo kachado, yanga e komi, nazao sepela. E na suki ka wana te, botala, savon noir. Yabiso bato mundo ezali, ya bato pembe pe ezali. Ngane bandi na boye ko sayela ngo, na bayi mwana Olga, non, me alobaki meka okomona. Ngana meki na savon noir. Savon noir eza kitoko, eloko a bien foto lobela. Pana ngai, esali vraiment bien. Ezo longola batache, ezo longola par exemple, ba bouton elongi. En tout cas, ezo sala ke batache wana elongwa. Surtout biso tobima ba mande fwa. Soko longoli longoli, ozwika savon noir opeti ke sokoli. Ezo sala ke non, ba bouton peut-être ça elinga ke obima, ebima lisute. Do ezo boma vraiment. E nalinga ko yebisa bino, ngai naza ko sepela na adesute lokwa bientôt témoigner. À part ça, botala. Poudre, ngana on sale la gamme Olga Correction. Yangai et aussi ma casse na eko témoigner poudre pe ambalo ye na komeka. Donc je pense na osala décider pour ceux qui gagnent complet na décider bon poudre na invité bino ba client Olga partout bon ça ba commande na bino bon osala décider yango.